De 30 millions de dollars américains ezali déjà consommés par rapport à voyage au président na niveau ya libanda ya mboka, y compris bato équipe na ye bazosala. Donc baconsommer 30 millions, mais en fait ezo ekotisi combien na kati na caisse ya l'État? Wana toyebi yango te. C'est-à-dire que j'appelle encore ici na président, même akoyoka ngai te, même bacollaborateur na ngai oyo bakoyoka ngai, bayeba que toza na posa te que koluka légitimité, koluka manière ya kobongisa diplomatie libanda. D'abord, c'est ici au pays, il faut koluka ko réconcilier. Il y a un problème, des conférences, des conscientisations, chercher des méthodes à faire en sorte que réconciliation ezala entre peuples, parce que jusque là il y a beaucoup de doutes autour, il y a élection na ye. Mais il faut, c'est à lui maintenant à chercher à rassembler et à dire qu'il n'est pas le, comme il a dit dans son discours d'investiture, qu'il ne sera pas le président d'un camp contre un autre, mais il sera le président de tout le monde. Et un président qui dit un mot et son ministre qui dit un autre et nous ne savons pas wapi na ba controverse gratuité wana. 2 semaines après, na ba parti mosusu ya pays na biso baza na ba problème neti toke na Lualaba. Jusque là nakoyebi soki na ba école publique wapi bana bazotanga te, parce que na ba école publique baza na ba frais ya fonctionnement te oyo ekoki kopermettre bango baaccueillir ba élèves. Dans certaines écoles catholiques, balobi que ndenge bazwaki déontologie na bango, bakoki jamais kokota na kati, professeur akoki kokota na salle de classe te, oyo enseignant maître akoki kokota na salle de classe te sans pour autant kozala na badocument pédagogique nyonso wana basomba yango na mbongo. L'État n'a pas loué les moyens susceptibles mpona kotia application gratuité enseignement wana. C'est ça qui a un problème. Et deuxième volet ya situation wana eza quoi? C'est la situation oyo ezali autour ya bacontroverse na niveau ya sommet de l'État. Le président de la République alobi que gratuité de l'enseignement de base ezobanda depuis première primaire jusqu'à huitième, donc deuxième CO ndenge ntango biso tobana otanga. Mais jusque là, ton ministre akoti en fonction, ministre a contredire même oyo président de la République alobaki. Ministre alobi que enseignement primaire 7e 8e ekozala concerné te na kati ya gratuité de l'enseignement wana. C'est cela la raison pour laquelle tozo comprendre, ayebisaki bango que ezalaki d'abord na mois ya octobre, na fin ya mois octobre bakopesa bango mbongo oyo mpe baenseigne bango moko bayebaki te soki ezalaki combien, ezalaki combien il fallait bapesa bango, bayebaki te. Baye koloba lisusu ke non, ekozala na fin ya mois de septembre. Je vous dis que biso mpe kaka na cadre mpe ya bainvestigation na biso, tozalaki na babanke oyo wapi baenseigne ebele bazwaki salaire na bango lobi. Mais na kati ya babanke wana, to se rendre compte que c'est le même salaire qu'ils ont toujours bénéficié, yango nde bazwaki lobi. Mais je pense que nakutanaki na enseignant moko aetonaki nga, qui a dit que baza na bapromesse que après quelques jours bakobakisela bango. Non, toza lisusu te na dimension ya campagne électorale. Gentiny Ngobila azwaki, c'est ce qu'on appelle les décisions qui sont arbitraires et application nango ezopesa toujours problème. Alobi que par exemple tozobengana bamama nyonso bazali na nsima bazoteka na bagrandes artères ya Kinshasa, sans pour autant koyeba ke place nini bakotina bamama wana soki balongoli bango na nzela. Et jusque là omoni ke babandi kobengana, kobuka, sukasuka toza kaka na même case de départ. Baye koloba lisusu, baye kozwa décision oyo ke non, bakokanga babar, ekozala fonctionnel à partir ya 18 heures. Jusque là batemps moko bakokata yango. Jusque là tozo continuer kende soki na babandala, balemba, bacommune na biso nyonso awa, Matonge n'en parlons, okokomonaki babar ezofonctionner depuis ntongo. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata. Chez Grace Beauté Cosmétique Paris, Binda Francine, la fondatrice de la marque Grace Beauté. Vous avez constaté depuis hier, vous avez reçu des messages sur votre WhatsApp. Grace Beauté a changé de numéro de téléphone. Oui, Grace Beauté a changé de numéro de téléphone pour mieux vous servir. Toute notre équipe s'y mobilise. Donc voilà, nous avons changé notre numéro WhatsApp. Numéro d'avant, c'était uniquement WhatsApp. Maintenant, vous pouvez aussi nous appeler en appel normal. Surtout, ne vous inquiétez pas, nos clients, donc clientes partout dans le monde, c'est toujours Grâce Beauté Cosmétique Paris au service de votre peau. Vous pouvez nous contacter sur notre numéro WhatsApp au 006 23 22 60 et 13. 60 et 13. Voilà. Poso na poso mpa na biso aza na solution na ye, bobanga te. Donc mama outiliza baproduit ya bahydroquinone, bajavel, batube, basulfate, kobanga te. Dernière chance ya poso na yo eza na Grâce Beauté. Tosalaka baproduit naturel à base de fruits mpona koréparer baposo. Bapapa, bobosana te, mpona mandefu toreparaka mpe babouton ya mandefu. Bamama, toza wana mpona koarranger poso, mpona kopesa uniformité, kolongola banduta, kolongola batache. Donc boya, bozala bienvenu na Grâce Beauté. Wow! Bongola meso mwene, fongola misu omona mpe fongola matoi oyoka sango ya Mutuelle Misunga oyo eyeli bino bakongole nyonso oyo bobelaka bamaladi ya ndenge na ndenge, oyo bozali mpe na makoki ya kozwa basoin de santé te, ezala awa na mboka na biso to mpe na libanda ya mboka na biso. Mpo na yango, esengeli koyeba kaka ke na 5 $ na yo ya pamba oyo okobanda kofuta chaque fin ya mois, okobanda kozwa basoin de santé awa na mboka na biso, même na libanda ya mboka na biso, soki maladi na yo esengi bongo. Mpe check-up, okobanda kozwa yango chaque semaine, kaka ndenge yo moko olingi. Ya kosamba mpe tembe ezali te. Bino moko botala mama Colette oyo azalaki kobela, kasi maladi na ye esengaki ke akende kozwa soin de santé na libanda ya mboka. Tala ndenge Mutuelle Misunga ezwaki en charge na nyonso kobanda Kinshasa. Bino moko botala ndenge azali komata pepo awa na aéroport ya Njili, destination, bondimela ngai, Afrique du Sud, mboka ya Mandela, précisement na Johannesburg, wapi ntango akitaki, logement na ye ya qualité ezalaki na maboko ya Mutuelle Misunga. Bino moko botala condition, pardon, ya kosamba kutu eza te. Ebongo check-up na ye na Afrique du Sud to mpe baexamen na ye evalaki kaka na maboko ya Mutuelle Misunga. Bino moko botala ndenge babali kosala ye contrôle ya nzoto. Donc maladi nyonso oyo avalaki kobela ebimaki mpe emonanaki. Misunga asungi ye, mama azongi nzoto kolongono. Boyoka bino moko ndenge mama alobi. Bandeko, soki botali na baimage, elongi ya maladi ndenge nazalaki na lelo, esengo vraiment. Namimonaki vraiment on dirait naza soki wapi. Baséjour na ngai banda nayaki ti lelo vendredi, nazoyebisa bino très bien. Bomoni mwa elongi nabongi moke kutu. Bato babi par rapport ndenge oyaki na lelo, changement mpenza. Mpo lere wana, so botali baimage, naozala kaka na kitambala na motu, moyen kutu vraiment na se maquiller eza te. À partir ya lobi na butu ti lelo, naza vraiment très bien. Mutualité Misunga mokili mobimba, Mutualité Misunga International. Kaka ndenge bomoni mama Colette, basoin de santé na ye esimbi. Yo mpe ozali kolanda biso, soki oza libanda ya mboka, soki ndeko na yo abengi yo na Kinshasa ke azali malade, komitungisama na yo te. Benga kaka Mutualité Misunga na nimero oyo. Ndeko na yo na Kinshasa, ata ovandi na Poto, ye akozwa basoin de santé à l'aisement, calmement, sûrement, mpo Mutualité Misunga ezali wana. Tala, kosamba na yo te, kobanga na yo te, komitungisa te. Luka kaka bandeko ya Mutuelle Misunga. Ezala maladi nini ozali kobela, epa na bango okozwa solution, lokola mama Colette azwi solution na ye kaka na 5 $ ya pamba oyo afuta na Misunga, ememi ye ti na Johannesburg, na Afrique du Sud, na mboka ya Nelson Mandela. Eske na Mutuelle Misunga tembe ezali? Eza te. Bienvenue à tous, mesdames et messieurs, de partout vous êtes en train de nous suivre. Elenga Congo reste la meilleure chaîne, comme je vous l'ai dit toujours. Vous informer, c'est notre devoir. Vraiment, tolembaka te, mikolo nyonso, koinformer bino, kolukela bino bainformation mpe kotalisa bino baréalité oyo population congolaise azo traverser. Alors aujourd'hui, vraiment tosepelaki kosolola na bino sur ces sujets vraiment sensibles oyo ezotoucher population congolaise. C'est bien bon, ezalaki bongo lancement oyo esalemaki de la part de la présidente de la République na likambo etali enseignement. Vraiment, toyokaki biso nyonso mpe tolandaki na bilili, enseignement gratuit en République démocratique du Congo, et bato nyonso basepelaki nango. Mais 2 semaines après ces lancements, vraiment, jour pour jour, makambo ezobotama kaka. Alors aujourd'hui, nous avons remarqué que enseignement eza nango gratuit, mais mwa baennui ekoti. Ndenge bino moko bozolanda, bozomona presque na bavideo, baparent bazolela, baparent baza kose demander. Enseignement ezalaki gratuit, mais nous remarquons que bambongo mosusu ekomi kobima, bazosenga baparent bafuta frais ya gouvernement. Toyoki yango mpe, bazosenga baparent bafuta. Alors aujourd'hui, biso mpe na cadre ya koanalyse makambo nde toyebisaka bino toujours na kati ya Elengi ya Congo, nous avons préféré kolobela mpe sujet oyo. Je vous informe que je ne suis pas seule sur ces plateaux. Naza na ndeko oyo aza pembeni na nga, un analyste aussi politique, Raf Kachunga. Avec lui, nous allons parler vraiment de ces sujets oyo ezo déranger population. Sans pourtant monopoliser la parole, je m'en vais déjà dire bonjour à mon frère. Bonjour. Bonjour madame la journaliste, bonjour na bato nyonso bazolanda biso na chaîne partenaire na bino na Kinshasa et puis baoyo nyonso bazolanda biso na niveau ya diaspora, na pesi bango bambote bisika bango bazali. Merci, c'est notre frère Azali P, journaliste, moi Mboka, toujours à la République démocratique du Congo, vraiment, tokota vraiment dans le vif de ces sujets. Ndeko Raphaël, toyokaki, tomonaki, tokanisaki ezalaki ndoto, mais toyeko comprendre que c'est une réalité. Lelo bana biso bazotanga ofele, mais 2 semaines après rentrée scolaire, tozomona mambo vraiment ezotambola na ndenge oyo bato babandaki kozela yango te. Tomoni bandeko tomoni bamama baza kose plaindre parce que bafrais ekomi kobima. Donc so tocomprendre bien, eza nango sous gratuité te. Selon toi, par rapport à ces sujets, eloko nini oko éclaircir na bandeko na biso? Merci beaucoup. Nakanisi que oyo etali enseignement, gratuité, enseignement de base na mboka na biso, ezali disposition moko ezali constitutionnelle, ezali moko ya ba disposition oyo eza na kati ya constitution na biso, donc ezali cadeau te. E bato ebele bazokanisaka ezalaki cadeau oyo wapi bazo offrir na peuple congolais, ezali cadeau te, ezali disposition moko ya constitution oyo wapi batie yango en œuvre. Et je ne peux pas aller vite en besogne sans pour autant qu'on remercier et puis qu'on féliciter peut-être par rapport à la décision là. Mais le problème est où? Le problème est que décision etikali d'une manière intentionnelle seulement. Jusque-là, bah, étude préalable autour, il y a décision wana ezwamaki te. La raison pour laquelle il y a beaucoup d'ennuis, beaucoup de controverses, beaucoup de coquilles na sima ya décision wana, parce que lelo nakoki ko annoncer yo lisusu que gratuité wana, 2 semaines après, na ba partie mosusu ya pays na biso baza na ba problème neti toke na Lualaba. Jusque là, nakoyebi soki na ba école publique wapi bana bazotanga te, parce que na ba école publique baza na ba frais ya fonctionnement te oyo ekoki ko permettre bango ba accueillir ba élèves. Dans certaines écoles catholiques, balobi que ndenge bazwa déontologie na bango, bakoki jamais kokota na kati, professeur akoki kota na salle de classe te, oyo enseignant maître akoki kota na salle de classe te sans pour autant kozala na ba document pédagogique nyonso wana basomba yango na mbongo. L'État n'a pas loué les moyens susceptibles pour na kotia application gratuité enseignement wana. C'est ça qui a un problème. Et deuxième volet ya situation wana eza quoi? C'est la situation oyo ezali autour ya ba controverse na niveau ya sommet de l'État. Le président de la République a alobi que gratuité de l'enseignement de base ezobanda depuis première primaire jusqu'à huitième, donc deuxième CO ndenge ntango biso de otanga. Mais jusque là, ton ministre akoti en fonction, ministre a contredire même oyo président de la République alobaki. Ministre alobi que enseignement primaire 7e 8e ekozala concerné te na kati ya gratuité de l'enseignement wana. C'est cela la raison pour laquelle tozo comprendre te un président qui dit un mot et son ministre qui dit un autre et nous ne savons pas wapi na ba controverse wana. Toza na dimension te ya ko distraire lisusu peuple, toza na posa lisusu te ke bato bazala lisusu na sommet ya l'État mpona koluka kodistraire peuple, parce que première, deuxième, troisième, nyonso wana ntina huitième ezalaki enseignement de base. Sur base de quoi? Toza na posa que ministre ou bien gouvernement en place epesa biso baéclaircissement sur base de quelle étude balobaki que jusqu'en huitième de huitième année ekozala gratuit et puis après baye komodifier. Sur base de quoi modification wana eye kosalama? Parce qu'il y a des parents qui ont envoyé bana na bango na niveau ya ba classe wana nyonso et maintenant boye koyebisa bango subitement classe ebandaki que et gratuité esuki kaka na niveau ya sixième na nani te. Donc c'est ça un volet. Et je vais encore t'étonner par rapport ya bakoki oyo eza autour toujours ya gratuité de l'enseignement wana, oyo etali paiement ya baenseignant, oyo wapi bayebisaki bango ke ezalaki d'abord na mois ya octobre, na fin ya mois octobre bakopesa bango mbongo, oyo mpe baenseignant bango moko bayebaki te soki ezalaki combien, ezalaki combien il fallait bapesa bango, bayebaki te. Baye koloba lisusu ke non, ekozala na fin ya mois de septembre. Je vous dis que biso mpe kaka na cadre mpe ya bainvestigation na biso, tozalaki na babanke oyo wapi baenseignant ebele bazwaki salaire na bango lobi, mais na kati ya babanke wana, to se rendre compte que c'est le même salaire qu'ils ont toujours bénéficié. Yango. Bango nde bazwaki lobi. Mais je pense que nakutanaki na enseignant moko aétonnaki nga, qui a dit que baza na bapromesse que après quelques jours bakobakisela bango. Donc toza lisusu te na dimension ya campagne électorale. Fini les campagnes, esilaki déjà. Maintenant, c'est kotia mosala na kati ya marche. Bapromesse oyo nyonso ezalaki donné au moment ya bacampagne électorale, madame la journaliste, maintenant toza na posa ke baacteur politique na biso bale se lancer na kati ya application ya baoyo nyonso bango bazwaki. Donc maintenant, il n'est plus le temps ya kofaire endormir population, ya koyebisa bato ke tokosala eloko boye, na nsima nango tozomona bakoki banani tout ça, bacontradiction oyo alobi boye. C'est la même chose na oyo, par exemple, gouverneur ya ville province de Kinshasa, Gentiny Ngobila, azwaki. C'est ce qu'on appelle les décisions qui sont arbitraires et application nango ezopesa toujours problème. Alobi que, par exemple, tozobengana bamama nyonso bazali na nsima bazoteka na bagrandes artères ya Kinshasa, sans pour autant koyeba que place nini bakotina bamama wana soki balongoli bango na nzela. Et jusque là, omoni ke babandi kobengana, kobuka, sukasuka toza kaka na même case de départ. Baye koloba lisusu, baye kozwa décision oyo ke non, bakokanga babar, ekozala fonctionnel à partir ya 18 heures. Et jusque là, batemps moko bakokata yango. Jusque là, tozo continuer kende so okende babandala, balemba, bacommune na biso nyonso awa, Matonge, n'en parlons, okokomonaki babar ezo fonctionner depuis ntongo. Pourquoi? Parce que bamesure nyonso bazozwa na niveau ya sommet de l'État, tozomonaki eza arbitraire et que ezozwa application te, parce que baza na baétude moko ya faisabilité. C'est la même chose avec oyo etali enseignement. Vous trouverez que oyo alobi boye, oyo azongisi boye, oyo alobi boye. Donc il y a trop de controverses autour ya sujet oyo etali gratuité de l'enseignement. Je pense que la matière est abondante. Oyo bato bazo déplorer, bazomona biso quand même quelques leaders d'opinion pour que tomeka tozolobela yango même na bachaîne na bino oyo, bachaîne ya YouTube, bien entendu, même na bachaîne oyo ya mboka awa. Tozokanga monoko te, tozoloba, tozodénoncer, tozobenga mpe conscience ya gouvernement et que tout ce que oyo ezali bapromesse, toza na posa nango lisusu te. Récemment ici, c'est le ministre oyo awuti kokota kala te, oyo en charge ya jeunesse, awuti mpe kozwa décision qu'il faut encadrer bajeune ya rue. Comment est-ce que bakuluna nyonso koencadrer bango mpo bapesa bango? Toza lisusu na posa ya baannonce te, toza na barégime ya annonce te. C'est ça que nous déplorons. Nous dénonçons makambo ya kopesa baannonce. Nous voulons que tant bozwi décision, bozwi yango ata na kati mingi, toza na mposa tomona sikoyo kimona meso, toza na mposa tomona makambo mbala moko. Toza na mposa te ke bozwi eloko, bobandi koannonce, bobandi kosala baphilosophie, badiscours. On en a assez entendu. Maintenant, c'est la pragmatique. Toza na mposa que makambo nyonso ezala mise en place sans pour autant que tolekisa bangonga na koannonce makambo oyo mpe, pire encore, ekoki kokokisama te. Oyo alobi boye, oyo alobi, y a pas la concertation. Mariage oyo yango nazoba ke soki ke projet ya société oyo ezosalama, tozoyeba te so eza FCC, so eza ya CACH, so eza ya wapi, toyebi yango mpe te. Mais ce qui est là, il faut pas se concerter avant kozwa décision nyonso. Alors ndeko Raf, mpona kato maloba te, en voyant toutes ces choses, est-ce que aujourd'hui nous pouvons nous permettre de dire que le président de la République est allé trop vite avec cette décision de la gratuité? Bien entendu, c'est une bonne décision oyo aider baparents ebele basepelaki, ma nous avons remarqué que c'est une décision oyo eye trop mbangu, c'est trop vite. Est-ce qu'il fallait d'abord kovandisa makambo, il fallait d'abord kotonga baécole oyo tozobenga baécole publique? Parce que à Kinshasa précisément, awa na ville province, toza vraiment na baécole oyo eza baécole ya l'État te. Est-ce que le président de la République, tokoloba ngo akendaki nde mbangu to azalaki na posa, aza nde na posa aréaliser bapromesse na ye oyo abandaki koloba, akiti na moko moko, aza koréaliser, to ake nango mpe mbangu? C'est ce que nous disons, que na sommet à l'État, il y a ce qu'on appelle clientélisme na ba décision ezozwama. C'est donc koluka kosala eloko moko boye, ko faire satisfaire batu par maloba. Non, maloba ya pas mandé et ça la te résoudre situation. Le peuple congolais alingaka ntango olobi osali, parce que tomona yango déjà ebele, tomona mona na régime passé, ezalaki balobi likambo, basali te. Mais avec le président de la République Félix Tshisekedi, ye alingi alobi, asali. Mais jusque là, peut-être côté au vivre so vivre en pays ni, mais so eza na mboka na biso, nakanisi que depuis aza awa, il y a beaucoup de choses oyo alobi ekokisami te, oyo alobi ba contredire. En tant que président de la République, il y a na ba ministre bazo contredire ye, neti décision oyo uti kosalama ya kati ya gratuité ya enseignement oyo. Présidence na niveau ya likolo est annoncé que enseignement eza, oui, classe eza concerné par la gratuité, mais toye ko se rendre compte que ministre azwi kilo ya ko contredire maloba ya président. Eloko moko te na niveau ya présidence elobi, donc il y a aucune réaction. Pour nous rejoindre la question d'ailleurs par rapport à l'école, je vous l'ai dit que quand même nous avons eu quand même le temps na kati intérieur ya pays na biso, certaines provinces ya ko sillonner. Na niveau ya bacité, na niveau ya bavillage, il y a quelques écoles publiques, mais dans des villes urbaines, dans des villes, des grandes cités, il y a plus d'écoles privées que d'écoles de l'État. C'est ce qui fera que selon nani organisation ya UNESCO, elobi que un enseignant doit avoir dans une classe au moins 25 élèves. Et 25 élèves, déjà il fallait par rapport pour une bonne manière ya kopesa cours et bonne manière ya assimilation ya élève, pour que chaque élève akoka participer na kati ya tableau, kokenda tableau et pour assimiler bien matière. Mais lelo soki ozomona que plus aujourd'hui qu'il y a moins d'écoles, c'est-à-dire que c'est ça, il y a moins d'écoles publiques, c'est ce qui fait que les élèves quittent les écoles privées pour les écoles publiques et il y a maintenant engouement au niveau des écoles publiques, ce qui fera que au niveau des écoles publiques, bah, 50, bah, 100, bah, na kati ya classe moko, et c'est ça qui est un danger, c'est le danger qui est là. Parce que tant beaucoup de bazalaki tozalaki na mwa ba quelques écoles publiques na privé, bango ba osangisa bana bazalaki mwa mokie, tobandaki kobimisa bafruit moko ya mabien nano te, hein. Enseignement, il faut que se le dise, parce que le traitement d'abord ya baenseignant ezali amoindri. La raison pour la même pour le moment bopesi fonctionnement ya mbongo te na baenseignant mpo bafonctionner na baécole. Pour le moment bofuti bango même salaire oyo bango bazwaka kaka, mais boboyi ke bango bapercevoir mbongo na baniveau ya nani oyo. Et maintenant wana bazoluka baboma enseignement oyo tobandaki kozela biso nyonso na mois de septembre, madame la journaliste, que tomona nini bakoajuste na kati ya salaire wana, mais jusque là rien. Et tozoloba que tozocomprendre te. Il faut que l'éclairage ezala vraiment donné na niveau ya présidence, na niveau ya gouvernement, pour comprendre de tout ce qui se passe ici. C'est endormir les gens. Nous sommes dans un retard, je vous l'ai dit. Tous entouré na neuf pays voisins. Je n'ai pas eu la chance d'aller dans tous ces neuf pays, mais quand même deux ou trois pays oyo ezingi biso, quand même toujours chance ya kuna. Mais nous sommes très loin, mboka na biso, nous sommes très loin dans des petites choses. Et il n'y a pas le sérieux. Hein? Aujourd'hui, bolobi eloko boye, application, il n'y a pas le sérieux. Et c'est pas normal. Et c'est ce que nous, en tant que leader d'opinion, certains analystes, nous disons non à cette manière de conduire la République. Nous voulons que tout le monde soit traité à sa juste valeur par rapport à prestation, y compris les enseignants qui forment nos élèves. Jusque-là, les enseignants ne même pas que bafuta bango combien. C'est ça la question. Bayebi te même oyo bazo ba promesse ba ko ajuster. Donc bazo tika na niveau ya ko philosopher makambo, ya ko imaginer, ya ko endormir. Yebisa bango ke na même ata mutu nyonso asala asigner contrat na musala, ayeba quand même salaire na ye. Okosignise moto te contrat que oyebi salaire na ye na suka. C'est comme ça ils sont en train de faire avec les enseignants. Les enseignants baza wana, bayebi que bakobakisela bango salaire, bayebi te soki bakiseli bango 1 dollar, c'est que ça yango kobakisa. Mais il ne faut pas mépriser le faible commencement. Non, mais tokobo yango parce que jusque là d'abord eloko moko emonani te. Baenseignant lobi bango nyonso batouché na Bunia, tolenaki mpe na bilili, et puis na Kinshasa tozalaki na certaines banques. Mais c'est comme si cette gratuité, bandeko na biso ya province nde bazo bénéficier nango beaucoup plus, parce que ne peut pas réduire la République démocratique du Congo, pardon, na koloba ke non, parce que Kinshasa nde mutu ezo représenter yango te. Gratuité au moi, je constate que bandeko na biso baza libanda, bandeko baza na province, bango nde mutu bazo bénéficier nango, parce que so totali bien na ba province kuna, ba école ya l'État eza vraiment ebele. Oko ozo comprendre likambo wana ndenge nini? Nakanisi que nazali mpe journaliste ya formation, c'est-à-dire que naza à l'abri toujours de l'information. Nauti koyebi biso lika oyo ezoleka par exemple na Lualaba, na koto na Kolwezi oyo ezali mpe ville urbaine, et na bamboka mosusu eza aux alentours, il y a des écoles quand même des écoles publiques, mais cela ne permet pas que niveau ya ba élèves, parce qu'il y avait des écoles privées qui secondaient le public, mais niveau nombre ya ba élèves wana bakona so engouement comme ekomi na ba école publique ebele. Qu'est-ce qui se passe? Ba enseignant école publique n'ayant pas le frais de fonctionnement ya kolongola ya kozwa transport, ko se déplacer, bah c'est décidé que kuna bango bakotangisa te. Et c'est comme ça, lorsque les élèves viennent, parce que ces enseignants là également baza na banani, baza na bana na bango oyo il faut bakomisa mpe na ba école, baza pe na ba famille, il faut bazwa ango, bazwa ba famille wana en charge. Mais avec quel argent? Il a fallu commencer là. Et maintenant que bayebisi bango ke kozala na mois d'octobre, ba réduire yango ekomi na mois oyo sikoyo, batouche eloko moko eza te. Bopromettre bango non, peuple congolais ne baenseignant bacomprendre. Ngai nazobenga naza te syndicaliste ya baenseignant, mais je suis là pour la bonne marche de notre République par rapport à toutes les promesses qui sont tenues au niveau du sommet de l'État. La raison pour laquelle nazoyebisa baenseignant que balala te. Balala te na kati ya ba s'endormir te na kati ba distraction wana. Bakomema bango ti fin de l'année. Bayebi d'abord salaire na bango ezala combien te, bakopesa bango mokolo nini. Le gouvernement est déjà en place, bakozwa charge wana mambo nyonso. Le gouvernement est en place, mais le gouvernement omonaki par exemple, soki tozongi na mokie par rapport ya programme oyo apresentaki na assemblée, c'est un programme oyo eleki, oyo ezali, c'est-à-dire que sans repère, sans repère, sans chiffre, on ne dit rien. Et sur ça, cas ya baenseignant ezo se retrouver na kati wana, mais avec quel chiffre, avec quel budget, on ne comprend pas. Baétude kutu démontraki que par rapport ya année oyo, budget na biso ezalaki environ 5 milliards de dollars américains et que jusque na mois ya juin mi, donc c'est-à-dire que semestre ya liboso, 70% ya budget ezalaki déjà consommé na niveau ya présidence de la République et puis bainstitution mosusu. Et donc ezalaki budgétivore, ezwi mbongo ebele. Maintenant bo annoncer que gratuité ya enseignement ezali trimestre oyo tookende, c'est-à-dire que enseignement yango, donc dans tout l'ensemble, ezosenga 2 milliards 900 millions de dollars américains par an pour que l'effectivité ya nani wana ya gratuité enseignement de base wana ezala vraiment effective. Et sur yango, soki par exemple tozwi que 70% ya budget de l'État ezalaki ya consommé, qu'est-ce que nous pouvons retenir? Nous pouvons retenir que, c'est-à-dire que totikali na 1 milliard. 1 milliard wana, ça sera impossible pour cette application. Donc ils sont allés vite en besogne, mais ils n'ont pas des excuses à présenter parce que ils ont dit ça. Je crois que na kati nango bazalaki déjà na bainformation très précise pour comprendre les situations et puis améliorer la condition de vie ya baenseignant. Changeons des chapitres, mesdames et messieurs. Tokota mwa mokie na likambo etali ba voyage ya président de la République. On se demande, le peuple se demande jusque-là, est-ce que ces voyages profitent à la population congolaise? Vraiment, likambo ezo déranger, plus de 30 voyages déjà enregistrés. Les gens se demandent vraiment, est-ce que ça n'a pas ça ya komata avion? Est-ce que ça nango, eza nango, eza nango? Il y a vraiment beaucoup de questions autour de cette chose-là, où ezo déranger ba bandeko ebele. Vraiment, na kotuna pe question na ndeko toza na ye pembeni. Plus de 30 voyages enregistrés pour le président de la République. Vraiment, likambo ezo déranger. Okoloba nini pour likambo? Est-ce que biso pe tozo profiter na ba voyage oyo? Je pense que ba voyage, parce que bato ebele basali ba statistique ndenge bowiti koloba en tant que bino mipanzi sango mpe boyebi yango, c'est plus de 30 voyages oyo eza enregistré et libanda ya mboka au président asali. Mais jusque là, tomonaki premier voyage na ye asalaki ntango azongi na pays, asali compte rendu na peuple, ayebisi peuple ke nakendaki na autant ya mbongo et maintenant etikali autant, nazongisi yango na caisse ya l'État. Mais ba voyage nyonso etikali wana. Suite tozoyeba te. Ezoyebana te. Est ce que mbongo etikalaka lisusu, oyo etikalaka te eyebani te? Et puis maintenant, il y a une étude oyo euti kozala, euti korévéler biso tout à l'heure, que je n'ai pas encore de preuves tangibles, mais quand même c'est une étude sérieuse. Je pense que baza na preuve, plus de 30 millions de dollars américains ezali déjà consommés par rapport à voyage au président na niveau ya libanda ya mboka, y compris bato équipe na ye bazosala, donc baconsommer 30 millions. Mais en fait, ezo ekotisi combien na caisse ya l'État? Wana toyebi yango te. C'est-à-dire que j'appelle encore ici na président, même akoyoka ngai te, même bacollaborateur na ngai oyo bakoyoka ngai, bayeba que toza na posa te que koluka légitimité, koluka manière ya kobongisa diplomatie libanda. D'abord, c'est ici au pays, il faut koluka koréconcilier. Il y a un problème, il faut qu'il y ait des forums oyo wapi bakoluka koréconcilier bapeuple oyo toza déchiré, toza lokola na ntango ya campagne électorale, oyo bato ya groupe ya cash, oyo bato ya boye. Jusque là, ça existe, mais il faut qu'il y ait des forums au niveau du pays ici pour permettre que bacongolais oyo ya est, ya ouest, ya sud, ya nord bakoma motu moko. Pour ça, il faut faire des descentes dans des provinces. Il faut chercher, ne faut pas chercher pouvoir baeliraki awa. Mais pourquoi bavoyage ebele eza libanda? Si j'ai une bonne mémoire, na kati ya pays awa asali deux voyages seulement, oyo azalaki na Haut-Katanga, Lubumbashi, et puis azalaki na côté ya Bunia. Ce n'est que ça. Mais na bapays, baprovince mosusu. Mais il faut maintenant qu'il y ait des conférences, des conscientisations, chercher des méthodes à faire en sorte que réconciliation ezala entre peuples, parce que jusque là, il y a beaucoup de doutes autour, il y a élection na ye. Mais il faut, c'est à lui maintenant à chercher à rassembler et à dire qu'il n'est pas le, comme il a dit dans son discours d'investiture, qu'il ne sera pas le président d'un camp contre un autre, mais il sera le président de tout le monde. Et donc, c'est dans cette optique-là que je l'invite ici à organiser des forums de réconciliation pour que les peuples congolais s'unissent et puis que nous travaillons pour l'avancement de notre pays. Voilà un peu. Donc voilà, c'est ça les orientations nazopesa na président, ceux qui azali et même bato baza ba collaborateur na bazolanda biso, ba prendre yango en compte pour que mboka na biso eza malamu. Libanda nde epesaka résultat te. Kati nde awa nde place oyo bavotaki ye asala nde mosala na kati. Affaire 15 millions, je vois déjà on est en train de me signaler toke na suka. Affaire. Faire 15 millions, nous pouvons aussi survoler parce que eza sujet moko eza sensible, même bandeko na biso baza libanda ya mboka, ba diaspora. Vraiment, tomoni yango na ba vidéo, bango mpe bazobelela affaire 15 millions de dollars oyo ekei bisika ekei ezoyebana te. Ndeko Raf, maloba no ekozala nini? Nakanisi ke oyo kutu namonaki ke bino boza bapanzi sango ya mboka oyo, mais bato oyo bapoliticien ya mboka na biso balingi korespecte bino te. Comment est ce que interview ya liboso par rapport à bapersonnalité oyo ezalaki cité na mbongo wana ya 15 millions de dollars wana, ba interview ya liboso baaccorde yango na Jeune Afrique, na média oyo eza étranger, mais na mboka na biso, les problèmes oyo eza awa, nayebi te cible nini oyo bango baaccordaki interview wana. Toyebi yango te, parce que la cible, c'est le peuple congolais qui doit savoir compte ya mbongo oyo ezali volatilisé. Nous ne disons pas que c'est la personne qui est citée, mais si ce n'est pas lui, c'est à lui d'organiser une conférence de presse ou une déclaration claire na peuple, na cible na peuple congolais, pour dire que makambo ya 15 millions ezanga te, eza boye te. Mais sur ça, la raison pour laquelle lelo nazoloba que je ne suis pas de la Moka ni de Cash ou de quoi que ce soit, je suis un analyste politique et un activiste indépendant, mais je dis ce qui se passe avec Mike Mukeba et je passe là en dessus. Je pense que tout ça derrière les 15 millions, il y a beaucoup de côtés là-dessus. Et la rapidité avec laquelle bakangi Mike, babengi na kati ya parquet, ba acheminé ye kuna nyonso, il y a beaucoup de choses. Mais ba comme ils allaient citer na makambo ya 15 millions, personne n'a été inquiété, n'a été invité même par le procureur général de la République. Il y a ce que tous comprendre. Et nous, nous savons tout ce que nous avons dénoncé ensemble, même lobi, bon, c'est aussi quelque chose que je voulais aussi frotter là-dessus. Par rapport à la célébration et à la commémoration, lobi les 19 septembre, il y a puis commémorer ba héros oyo bakufaki na ba arme na maboko ya lutte oyo. Biso nde tozalaki na bato ya kaso wana na ba oyo nyonso tozalaki mpo na lutte wana, tozalaki mpo na lutte wana. Mais lelo tozomona ke tozokende toujours la même philosophie et je regrette aussi de ne pas voir la présence ya bandeko na biso ya UDPS. Ils n'étaient pas là, mais bango nde bazalaki bavictime na kati ya makambo wana. Ils sont morts beaucoup, babrilaki même siège na bango ces jours là, mais parce que bakomi na pouvoir, babosani bato oyo nyonso batravaillaki mpo na nini, mpo bazokoma na kati ya pouvoir ya lelo. Bakufaki, il y a des vies qui il y a des pertes de vie, des pertes en vies humaines oyo ezalaki ya bacombattant. Mais soki bakoki kokomomene mpona bato mosusu te, mais mpona nini mpona babandeko na bango bakomata? Ce n'est pas une excuse, mais balobi ke bakosala yango date mosusu ndenge towuti kolanda na nzela na bis ndenge tozoya. Mais nakoloba ke bakokomema yango na date wana en guise de quoi? Bato bakufaki le 19, soki kofete anniversaire eza mokolo wana, eza lokola moto moko boye anniversaire na ye eza le 19, ye alobi kaka kofete, mais mokolo kofete wana eza mokolo na ye te, eza mokolo anniversaire moto mosusu. Donc c'est à dire que ici ils ont craché sur la mémoire de tous ceux-là que je peux citer quelques-uns, mais je sais que Rossi Mukendi azalaki moko ya baactiviste ya makasi oyo babundaki mpo na lelo bato wana nyonso balata baveste ya mafuta. Et Thérèse Kapangala oyo azalaki innocente, azalaki na ye consacrée religieuse, mais akufi na bango nyonso. Et puis nos combattants bazaki brûlé wana. Je me dis que ceux qui bango ba cracher sur mémoire na bango, je suis désolé, parce que ba miel ya pouvoir esali que bango babosana bango. C'est ce que je me dis, que c'est vraiment de la pire bêtise qu'ils ont commise. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Bozalaki vraiment ebele, Bolandi biso, du début jusqu'à la fin de notre émission. Tolobeli enseignement, oh, gratuité de l'enseignement en République démocratique du Congo. Tosimbi pe affaire 15 millions et puis to touché sujet oyo ezalaki très sensible. Ya ba voyage ya président de la République. Vraiment, eza nde mosala na biso. Moi, je l'ai dit toujours, le journaliste reste impartial. Tozala na biso na ngambo ya mutu te, toza bato ya Cash te, toza bato ya Lamuka te, toza pe bandeko na biso ya FCC te, mais biso tozalaka wana mpona koéclairer, kopesa lumière bisika flou ezali. Je dis merci na bino nyonso baebolandi biso du début jusqu'à la fin. Je profite aussi pour remercier mon frère. Merci vraiment na marque ya considération oyo osali à mon égard. Vraiment, merci beaucoup. Merci beaucoup, merci beaucoup. Nakanisi que toza na présomption ya connaissance te, ya koyeba makambo nyonso te. Basuggestion ya bato nyonso bazolanda biso, ezala awa na pays na bachaîne partenaire na bino, oui, bien entendu, ba oyo bazolanda biso na pays awa na bachaîne partenaire na bino, et puis baoyo nyonso bazolanda biso na diaspora, toza na monopole ya connaissance te. Soki bakoki mpe kosuggérer biso quelque chose oyo wapi tobeti libaku, na numéro na biso ya +243 81 755 39 70, +243 81 755 39 70, bakoki kosuggérer biso. Et par là nazopesa déjà quand même remerciement na Rodrigue Mukuba oyo wapi depuis Angola orienté biso, et puis na maman Marlène depuis Paris, Gaël Mfoua depuis Paris également, et les autres, vous êtes nombreux, je ne saurais pas tous vous citer. Et bino nyonso bokomelaka biso toujours, tozali wana mpona bino. Merci beaucoup. Merci beaucoup, merci Gloire Diaké, c'est derrière la caméra. Refusez que je te salue, Mobali Pembe, merci à toi. Et je profite aussi pour dire bonjour à Sami Mbouyi depuis Paris. À toi, merci également à Tatiana Poutou, Steph Nzinga. Je vous remercie tous. On se retrouve à la prochaine.